Matayo. Mokapo ya 23. Bongo Yesu alobaki na bato mpe bayekoli na ye. Balakisi ya Mibeko na Bafarize, mosala na bango kolimbola bato Mibeko ya Moyize. Bongo botosa bango mpe bosala makambo nyonso bakoloba na bino. Kasi bolanda bizaleli na bango te, mpo makambo balobaka, basalaka yango te. Bakangaka mikumba ya kilo mpe batiaka yango na mapeka ya bato, kasi bango moko basimbaka yango ata na mosapi te. Basalaka misala na bango nyonso mpo bato bamona bango. Biteni ya mikanda ya Nzambe oyo balataka na ntango ya kosambela, bakomisaka yango milai mpenza, mpe batongaka nsonge ya minene ya nzambala. Balingaka bisika ya lokumu na bafeti mpe bakiti ya liboso na ndako ya losambo. Balingaka bato bapesa bango mbote na bazando mpe babenga bango Moteyi. Kasi bino bolinga te ete babenga bino Moteyi, mpo bino nyonso bozali bandeko mpe bozali na Moteyi moko kaka. Bobenga moto Tata te awa na mokili, mpo bozali na Tata moko kaka oyo azali na likolo. Bolinga te ete bato babenga bino Mokonzi, mpo bozali na Mokonzi moko kaka, Mesia. Moto aleki bino nyonso akozala mosaleli na bino. Moto oyo amikumisaka azwaka lokumu te, mpe moto oyo alukaka lokumu te, bakokumisa ye. Mawa na bino balakisi ya Mibeko mpe Bafarize, bato ya lokuta! Bopekisaka bato mpo na kokota na mboka ya Bokonzi ya Likolo, kasi bino moko bozali kokota te, mpe bozali kopekisa bato oyo balingi kokota. Mawa na bino balakisi ya Mibeko na Bafarize, bato ya lokuta! Bobotolaka biloko nyonso ya basi oyo bakufela mibali, mpe kaka na ntango wana bosambelaka mingi mpo bato bakanisa ete bozali bato malamu. Yango wana bokozwa etumbu eleki monene. Mawa na bino balakisi ya Mibeko na Bafarize, bato ya lokuta! Botambolaka nzela nyonso ya mai mpe ya mokili mpo na kozwa mopaya moko oyo akondima kokoma Moyuda. Mpe soki bozwi ye, bokomisi ye moto ya lifelo mpenza koleka bino. Mawa na bino bolakisaka bato nzela, nzokande bokufa miso. Bino bolobaka, Soki moto akati seleka mpo na ndako ya Nzambe, ezali likambo te. Kasi soki akati seleka mpo na or oyo ebombama na ndako ya Nzambe, likambo wana esengeli kosala. Bazoba! Bato bakufa miso! Na or na ndako ya Nzambe, nini eleki monene? Boni, or ekomi eloko ya bosantu mpo batie yango na ndako ya Nzambe. Ezali boye te? Bolobaka lisusu ete soki moto akati seleka mpo na mesa oyo batumbelaka Nzambe mabonza, ezali likambo te. Kasi soki akati seleka mpo na likabo oyo ezali likolo ya mesa, likambo wana esengeli kosalama. Bato bakufa miso! Eloko nini eleki monene? Likabo to mesa oyo batumbelaka Nzambe mabonza? Boni, likabo ekomi eloko ya bosantu mpo batie yango na mesa oyo batumbelaka Nzambe mabonza? Ezali boye te? Moto oyo akataka seleka mpo na mesa oyo batumbelaka Nzambe banyama, akati yango mpo na mesa mpe mpo na biloko nyonso ezali na likolo na yango. Moto oyo akati seleka mpo na ndako ya Nzambe, akati yango mpo na ndako ya Nzambe mpe na nkombo ya Nzambe oyo afandaka na kati. Moto oyo akati seleka mpo na likolo, akati yango mpo na kiti ya Nzambe mpe na nkombo ya Nzambe oyo afandi na yango. Mawa na bino balakisi ya Mibeko na Bafarize, bato ya lokuta! Bopesaka Nzambe makabo ya eteni moko na kati ya biteni 10 oyo Mibeko etindaka mpo na biloko mike-mike, kasi botiolaka makambo minene ya Mibeko, lokola kosala makambo ya bosembo, koyokela bato mawa mpe kozala bato ya solo. Wana nde makambo bosengeli kosala, mpe botika oyo ya liboso te. Balakisi bakufa miso! Bolongolaka ngungi na mai na bino, kasi bozali kodonda nyama monene oyo babengaka shamo. Mawa na bino balakisi ya Mibeko na Bafarize, bato ya lokuta! Bozali lokola bakopo oyo basokoli libanda, kasi na kati botondi na bosoto mpe na makambo ya lokoso. Farize okufa miso! Sokola liboso kopo na kati, bongo libanda na yango ekokoma kitoko. Mawa na bino balakisi ya Mibeko na Bafarize, bato ya lokuta! Bozali lokola basimetiele bapakoli mpembe. Na libanda ezali komonana kitoko, kasi na kati etondi na mikuwa ya bato bakufa mpe na bosoto ya ndenge na ndenge. Bino mpe na libanda bozali komonana bato ya malamu, kasi na kati botondi na lokuta mpe na mabe. Mawa na bino balakisi ya mibeko na Bafarize, bato ya lokuta! Botongaka basimetiere ya kitoko mpo na basakoli ya Nzambe mpe bobongisaka basimetiere ya bato ya bosembo. Bolobaka, Soki tozalaki na ntango ya bankoko na biso, mbele tolingaki kosangana na bango te mpo na koboma basakoli ya Nzambe. Boye bino moko bondimaka ete bozali bana ya bato oyo babomaki basakoli ya Nzambe. Bongo bosilisa mosala bankoko na bino babandaki. Bino banyoka oyo, ndenge nini bokokima etumbu ya lifelo? Yango wana nakotindela bino basakoli na bato ya mayele mpe balakisi ya mibeko. Bokoboma bamosusu, bokobaka bamosusu na baekuruze, bokobeta bamosusu fimbo na bandako ya losambo mpe bokonyokola bango bipai na bipai. Yango wana etumbu ya baoyo babomaki bato ya bosembo ekokweya na mitu na bino, banda moto ya bosembo Abele tee na Zakaria mwana ya Barakia oyo babomaki na kati ya ndako ya Nzambe na esika batombelaka Nzambe mabonza. Nalobi na bino ya solo, bino bokozwa etumbu mpo na makambo nyonso wana. Yeruzalemi, Yeruzalemi, yo moto obomaka basakoli ya Nzambe mpe obomaka na mabanga bato oyo Nzambe atindelaka yo. Mbala boni nalingaki nasangisa bato na yo lokola nsoso asangisaka bana na ye na nse ya mapapu, kasi bino bolingaki te. E bongo, ndako na bino ekotikala mpamba. Yango wana nalobi na bino, banda lelo bokomona ngai lisusu te, tee ntango bokoloba, Nzambe abenisa moto oyo aye na nkombo ya Mokonzi.